Actrice Activée. Et yeah. Donc je vous demande de vous abonner très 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 massivement. Faites comme moi, faites comme Pierron Dombasi, faites comme Geisha Spawn, hein, Rocambo. Donc faites comme nous tous et toutes. Donc abonnez-vous massivement sur Trisha TV. Donc là où vous retrouvez l'émission, il y a mieux qui tout court, bah, théâtre à bien. Donc bah, histoire de nous, c'est vraiment, vraiment très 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 éducatif. Quoi. Donc regardons, c'est la vie au plein. Donc c'est à la Trisha TV. Quoi. Bonjour, bonsoir. La Madame Seigneur sur Trisha TV. Le jour de Trisha TV. Maman Bijoua Zongel Bino Lissoso. Bolim Bisega Tongo. Mon Congo n'a ni fonguanité. Maman Bijoua Yé. Aïe na Nini Lelo. Lelo Maman Bijoua Yé na Pondou. Pondou Bacha Angolo. Lelo Pondou Bacha Mbisya Mai donc Angolo. Sur 5 ans, on a fait ça. Malangwa, tes amis, mon petit topo. Sur 5 ans, on a fait ça. Sur le tchana pondu. Sur le pondu, on a fait ça. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Poivron rouge, tout un peu aubergine, tout un peu ça concombre, tout un peu ça y a poireau, tout un peu ça céleri, tout un peu ça y a ail, tout un peu ça y a chou, donc on a l'âme de là pour nous donner un biso. Tu appelles un peu ça bagou, mais goût n'a pas besoin de relaxant car elle n'a aucun na pondu. Tu appelles un peu ça ma fouta, donc ma fouta peut bon moment rendre ton chien na pondu. Mais au niveau essentiel, y a un goût pour na pondu na biso. Donc wana, nous sommes na biso et bandi. Il tape les bosso, donc il fonge la pondu. Le chien pondu na biso na nzongo. Et le bon absurde, les lots, la zone dédiée en pas petite terre propre. Dacia Lumbe, maman a Owen, moté maya Deus Liao, Oezaki, Osanaye, Nalamba Pondo Angolo. Donc, yango Dacia, yaya Osalara Ndengo Dingaki, Nalamba Pondo. Ya, tu continues à chapondo n'absurde la moto. On doit nous sortir dans un zongo, sortir moins mal déjà. Bah ingrédients nanga, na lingara penza ko kata, pardon ko mixer en mode tesson en salle la pondu. Net oeza céleri, ndembi na poivron. Donc y a mon kata kango, ko esa la pondu. Tout ko oeza ya kata boy. On a kata kango, na ke ko cha onde na mixa ki esa poivron. Rouge na pardon poivron rouge na céleri ndambo poivron ndambo na concombre aubergine yango na mixé na tchi yango na ebite soki ozo comprendre ngai moi na mama jinanga na limérique motema ya David yango yo oyo carotte nanga na pardon concombre nangai na kata kipe mususu loko ezaki mibale moko na mixer moko na kati oyo ezali chou eza chou chou na kisona kati ngo munde na kati ngo mwa ba nkemi ke lokwa fungwa po elemba nango bien donc ato kati nango minene e ko lemba nango bien donc eza chou nanga na tie na tie chou na ngai oyo eza aubergine so bon moi na tiki na mai po na kata ki yango avant na tiki na mai po e garder couleur loko yango etelaka e garder couleur nango yango e garder couleur nango
aubergine na biso to tché. Oyeza na ka mai na mix et na sokoli moulinex. Ya mona bakisi pona boka te. Skoyo. Du lot on a besoin de qui s'en ont mis c'est la mort quoi au chef pendant pendant on est toi au beau sani à mon qui s'en ont ça non sous donc au exam à langue quoi dis une option à langue quoi y a un moment il y a au quatre quatre la tartine oh yo au exam dis une option à langue quoi oh yo exam ngolo au exam ngolo eh maman Charlotte maman Charlie ma maman chérie na numérique pendant on a l'inga y a un go yo na osala pondo angolo ma petite sœur propre Naomi Mboma pondo angolo yango na osala yo mto linga pondo angolo oyo mafuta na biso peto chango mbala moko na olamba ona mafuta mbila te po papa mboshi ngolo ya linga ni mafuta mbila te ya linga olive oyo yango to tché olive oil na biso to suki na wana po pondu na biso pesé belé za 5 maboke ce qui peut te moni oui le côté tête au bac sans prêt mais to tché na wana donc pondu na nga na tché na be ingrédients na nga nyonso mbala moko na tché pondu na tché ndembi na tché matungulu na tché poireau na tché poivron na tché aubergine na tché concombre na tché chou na tché na bambisi na mbala moko siko ndenge za boye na zipa na tché na moto moto pe ça na sala na ngo donc na tché pondu na nga na moto moto siko yo e sala na sala na ngo ba mama to yo kota la pondu na biso bomo ndenge zo toka to tika ki yango penza panda 1 heure et toki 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 si qu'on est naïf au talent hein kanikaze a dit bon moni aïe n'a pas sauté chaque année bon bandengue lundi pour finir moi mon pansy pour finir aïe n'a pas sauté moni n'a chaque année ma cara huile d'olive mais et ça y a mon cola ma foutu à mille donc ils en ont un côté qui faut dans ma pondu na na mafuta mbila katola mbila na kuidi na unu nyosu kolamba kundune kofumba kaka omoni bilo na ngana chaki bengkaje na ngana chaki ya mibimba misusu tara ndenge nindi don nizo mwona na kufu ele ndi penza les femmes de valeur et na oze la vina boya toli ya kundu wana tomoni bongo mama bibiana masivi Nathalie Bimbo, Mireille Mompouni, Aimé Ntsongo, Maïmé, Kodengake Bongo, Godeli Godi, Kanika Zadi, Nabijou et Diaka Mungoli. Donc, Bijou Mungoli, je veux dire, mon père m'a embauché. Mon papa m'a donné, il y a un gars pendant le soir, on va manger des œufs tout ça. Na oba lusa na nga makasi makasi te na ochaka lutu. Pona ko ye baso ti monte koti partout. Mais na ndenga tika ki on panda 1 heure du temps moto et c'est koti. Ndi si na nga pe si elembi na ngo mais na ko panda ngo si koti. Na panda ngo si koti. Pendant le soir, na na mai. Et to kanano mai kita ko ya lisusu ko talango mais ndenge zo to kabwe ba tsu ba préférer ko tcha cube na bango na suka so ebilo ko ebeli mais cube oyo ba sala ango pe na ba engrais chimie ebele donc fo eto kakape cube na biso fo eto kakebela ko ba tsu so cube na nga na tchango kaka avana kita mzungu te mzungu na ngeza na ngona no em susu na chiki ya ngona ni panda ine ya lisusu mais na zo bakisa cube na nga kib nanga kande na epsa bino na profira na kosa lela jimbo aroma donc jimbo aroma nga yango yo
yango yo na tie cuillère moko pour kombe ebele na tie moko na moni na batsa ndambu na tie yango ya mibale po biloko nanga etokana yango elongo ki oyo e moto eboma pe ba engrais chimie mosusu ezalaka na mini na bakibwana donc na tiki pe etoka lisusu bomoni ngola nanso ndenge elembi malangwa na biso yango oyo pe elembi makasi na thompson elembi me na tiki yango etoka nanu ebongo na koya kolongola yango na mipwa donc pondu na biso yango wana ezotoka tanya lumbe pondu eza ya moto donc bongamaka ya kaka deja tolia kilongo Naomi Ngoma boya tolia Nika Lufutu boya tolia pondu pondu na biso yango oyo Fatou Ntsimba Akafafa de Jésus Mama na Venice et Delice motema ya aponde ndani boya tolia pondu toye kotana pondu na biso susu pour la deuxième fois amani mai na biso ekiti biloko ekomomona na mpenza mai ekiti bien wana sikoyo toke longola mbisi na biso po tolongola mikwa mpenza ya bana ata mpe mpona biso mwa mikolo mikwa soki olia yango deja ekiti oyo na mongongo esi esaka mposa kolia ata biloko yango ezalaki elengi ndenge nini omona okolia yango su ndenge ozalaki na peti na yango te yango wana kikolongola mikwa Sololo de la Rosa e restaurant ya solo-solo amoni pondu baclien na yango balingaka mbisi na yango misusu epanzani deja telme elengi me osala effort ya kolongola bamikwa kaka na kati Robert Lokonda motema ya papa George Kitenge pondu ya ngoyo petite sœur ya moto Lucette Lokonda motema ya Fabrice Mfumu pondu ya ngoyo bomoni mai na biso pende kiti pondu moso ntongo yangoo kobela siko tokatika yango etoka letemps tozolongola mikwa na mbisi na biso nde tokoya kozongela lisusu pondu na biso yaya moto ya Clara Nsalambote pondu na biso ekomi nango kobela tokende siko kolongola mikwa mama na Alex Asia Hollande tolongola mikwa po toya kotia pondu na biso na mbisi ya tozongi kotia mbisi na biso na pondu Sara Chibambi yo moto lela pondu pondu yango oyo tomoni na ekauki mpe ya mafuta nyonso efandi likolo sikoyo tokotia mbisi na biso po tosilisa na biso mbisi na biso na pondu na biso totie 3 sorte ya mbisi totie 3 sorte ya mbisi totie ngolo totie malangwa totie na thompson amoni mwa moko totie 3 sorte ya mbisi na pondu na biso totie 3 sorte ya mbisi fololo mama fololo na Canada pondu na biso bomoni oya liete gu pondu na biso yango oyo pondu na biso ekomi nango preske na suka omoni mai mpenza ekei
Bibi, madame docteur, pour nous n'avons pas yangoué. Donc pour nous n'avons pas belli, la mika qui peut nous walanga, na ubani reso comme ça ne, la mika nous walanga normal, Fifi Diasivi, merci beaucoup. Namonaki, Fifi Diasivi, hein? Pondu yango ebe la nango, kalateto kitsa pondu na biso poto lia. Tola kisabino pende tocha pondu na biso na sani, bomona ndenge pondu na biso ebimi elengi. Donc tola kisabino Fifi pondu na biso na sani. Fami Mondo, pondu na biso ebeli. Oui, tout le dia, et ça absorbe bien. Grâce à Tinsa, pour nous, nous sommes belli. Yangandeko, Madi Mimbula, ya Sophie Temo et Yaya Baleki. Pour nous, nous sommes belli. Tout ce qu'il y a encore moi quelques minutes. Et bon, moi, tout le monde, pour nous, nous sommes belli. Hier, tu es là pour nous, nous sommes belli. Pour nous, nous sommes belli. Je suis un peu bien. On est belle. Oui, nous allons bien. Dans le salon, il y a une petite terre à moto. On est un peu bien. On est belle. On est belle. On est numérique. On est belle. Na changer lutu lutu na ngaya libende ezalaka pona ko servir so na balula na komisa mo pe na sete po ebenda ba etira mindelo na nzungu biloko ikoma ko fika na nzungu donc nga lamba na ngana lutu libaya lutu libaya ato baloli ndenge nini ebe bisaka nzungu na sona sete kondo na so kigeni ndenge ngoyo kondo On va faire un peu de soupe. Ouais. Yaya moto Alain Moussila, grand frère propre, noko abana, noko maestro. Pondo ebeli, pondo na biso ebeli, ni pa mama. Na asir bolanda ki explication na biso bandani bandeli. Na lakisa ki bino ndenge pondo na biso za ki glase. Na tchango na nzungu, na tche ba epis na ngayi, oya kokata na lakisa ki, oyo pe ya mobimba na lakisa ki. Donc ndenge ebeli na ngoku tubuwe, ozo mona teke, bepis eza laki ya kokata. Ozo mona na ka onzare nyo seza ki mixe. Un juju kaoka. Et mon amour, je suis là qui est donc pour nous, nous avons un peu de temps. Nous avons un couple de Lukebadio. Nous avons un papa Franck Lukebadio. Na Jeanne Manuika. Na couple Ntsole. Nous avons un Emine Ntsole. Na Christine Ntsole. Nous avons un peu de temps.
papa Hermès et risquer c'est dadi mikasa boya tolia pondo na biso wana ezala ki bongo ya bino mama bijungolo motema ya papa mbosingolo mbosigu motema ya papa mbosingolo bilona biso ebeli non ki serveur d'invité nanga tokolia bato aloso baza bato fufu pe bazali oyo aza na question ko hésiter te benga mama bijou a ko expliquer yo hein fifi dia civi benga mama bijou na opesa explication wana tokutani bongo mbala ya sima à suivre.